Je ne vais pas te jouer à tous les. Oh là là, je suis encore ici chez moi, je me sens vraiment à l'aise. C'est toi. Là, oui, moi je suis mec d'ici. Oui, moi je suis pas mec. Moi je suis pas mec d'ici. Mec de là-bas, moi je suis mec d'ici. Là, je te jure, moi je suis un meuf d'ici. Meuf, moi aussi. Meuf. Ouais. Comme meuf. Comme un et une meuf d'ici, c'est vrai. Comme lui, c'est mec. Moi je suis meuf. Beaucoup plus, il y a Mimi Kabongo. Journal Souko et théâtre Mimi, et ça, les 1er décembre. À part ça, à partir de lundi, on peut mardi, à Bandi Kayouna 6. 20. Et puis, alors, il y a confiance. Oui, on peut s'abonner pour que ce soit hiver. En Banda Kayou, na mèche. En Kata Kovo. Quelle confiance. En Kata Oh, Aïda, Komina, nous te picha ici à Tony. Azaliko, Yamakolo, Azaliko, Tuni Azaliko ya makolo ezalazela wapi ya modero Azaliko ya modero oh Azaliko ya modero akomina nute pisha isi ya Tuni Azaliko ya modero azalazela wapi deko ya ici à Tuni Azaliko ya makolo WS Prod présente une légende de la musique congo afro, le seul et unique Félix Ouazekwa. Après avoir enchaîné les succès mondiaux, l'artiste revient délivrer un spectacle exceptionnel dont lui seul et son orchestre Cultura PIV ont le secret. Des classiques comme la danse Fimbu, revenu plus récemment avec son tout nouveau titre Ça c'est quoi ça? L'artiste nous promet un spectacle d'anthologie unissant toutes les générations. La billetterie est déjà ouverte. Rendez-vous le 14 décembre. Je vous invite le 14 décembre à Adidas Arena. On va faire la fête ensemble. Il y aura beaucoup de surprises. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagnée de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. Je ne mourrai pas, je vivrai. Bien-aimés dans le Seigneur, vous qui êtes à Paris ainsi que dans l'espace Schengen, ceci vous concerne. Le ministère à la puissance du nom de Jésus-Christ Paris organise 3 journées de gloire et de visitation divine avec l'évangéliste international Jobs Cartizet, dont voici les dates. Vendredi 13 décembre de 18h à 20h. Samedi 14 décembre de 17h à 19h. Dimanche 15 décembre de 13h à 16h. Et pour clôturer en gloire et en grâce l'année 2024, une méga veillée
traversée est prévue pour ce 31 décembre 2024 de 22h à 5h du matin. Toutes ces dates porteront sur un seul thème, je ne mourrai pas, je vivrai. Alors, rendons-nous sur 2 boulevard de la Muette à Garguès-les-Gonesse, itinéraire RERT, prendre le bus 31 en direction de Cora et descendre à la station Pierre de Coubertin. L'église est à 2 minutes de la station. Pour tout contact, composez le 0033 605 700 903, le 0033 664 077 847. L'équipe de presse du ministère de la Puissance du nom de Jésus-Christ, Paris. Non, je ne mourrai pas, je vivrai avec l'évangéliste international Jean-Oscar. Alors, si ton Dieu est mort, essaye-le bien. Boye Malamouna Milogos. FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideaux LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100. Salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, le vôtre humble serviteur Pichankimou, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au fond moulin, rien que pour vous servir. Et puis c'est mon devoir de vous informer, voilà, sur votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne de plus d'informations, Nathan réel. Donc aujourd'hui, donc on est donc on a miel et sopania wasiko. Réel plaisir pour moi de présenter cette belle émission. Naba icône, naba humoriste, bato balula kosekisa, bato basekisa. Nesko na ba parler bato tout ba oseka, rande ba moni ba ngobo. Chikito papa paradis afandi sko na ba kiti na ya chera otala biso. Le seul, l'unique, le véritable code. Ya Willy Moucheni, a otala biso na Image Pro TV. Derrière la caméra, déjà, je vois Grâce Kazi, au Azo réalisé une mission Oyo. Et pourquoi pas le PDG de ces beaux champs na Fire Basket. Quand je parle de Fire Basket, je vois directement Shango Basket, Héritier Basket, Famille Basket, mon bima la Pessi Bango Bambote. Voilà là, déjà, pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole. Je sais pas, présentation et ça la mandé. Donc voilà, Ndeka Balobaka. Nali vene ou ta boye. Pour y avoir tout sous la mouloboka mobali pour nous allons mon la tata a junior si for mon big ici tous en a président phénomène l'a dit et sobé le roi du rire tous en a la fille de ouf Mimika Bon tout solo la naï tous en a Yuna est-ce que vous mon naï Charlie non j'ai vu de loin déjà là je vous dis bonsoir et puis bienvenue encore une fois de plus. Bamitiliste. Bonsoir, Picha, bonsoir. Picha de Mobichou. Picha, au bas de la famille basket. Mais, au Yamiskobo, famille chaussure. Et puis, la famille basket, c'est Guy Basket. Guy Basket. Des continents. Guy Basket. Guy Basket, ça continue Makalanga Ba Lemba. Guy Basket. Donc, comme sur 3. Toujours c'est liango. Mais habité président phénomène tout bas non kaboué pour non pas de problème et pour ça la paix bien donc président phénomène ba tout ba otala yo premièrement donc yo goudou na habité ba kwenda futuka mais na Schengen 243 to seka o ils quoi deuxième édition au boyer après avoir que ça la 2 fois soldat en France na théâtre de Maribel. Donc après boké na Belgique, après boké na Suisse, boyé les sous. On continue qui de tourner et qui est soutien na Balubumbashi, Matadi, Mwanda, Kinshasa. Tu bêta pas Kinshasa. Il y a trop de choses qui faut mettre dans le fleuve. Dans le fleuve. Ouais. Pour mamie m'a tapé baléli, m'a bien tati wa. Tu bêta il. Président non mais ça ils n'ont ni voyé le biso dans Yassika bat bon là malgré tout le monde qui déjà affiche
Vraiment, merci Mingi. Na comme ça, nous avons battu le biso. Tout à coup, kabwana na ndeko na biso diaspora ya France. Tous on a Kinshasa tant que yaki a kosepe sabango. Nzamba bombi biso bombi pe bango. Toye susu poto mona na pa yeba ke aza susu na programme moko boyi. Auto ya ozongela. La zope s'appelle merci na grand pote Soulé Kauka parce que yenda beta nzete na mai pona makambo Soulé Kauka Moïse va faire notre dans la Bible Soulé Kauka za Moïse va faire parce que makambo comédie ezonga na mikili parce que yandi mai ko produit biso na Schengen 243 to seka oya liboso première édition ouais. Maintenant na simanaye epesi pe bandeko mususu balingaka culture ya mboka na biso sengoana et puis na nzaloyo tutika ki bandeko na biso diaspora tant to yaki to sepesa bango faut to continuer pena to zalukwa neti to zala awa mais to kata ki po misala pe ezang banda ozela biso na Kinshasa to zonga ki mais biso mo to ebike to wana nyongo ya bandeko ya Europe faut to zonga et sali pe na miracle de nzamba za bolingo aye ko pesa biso producteur Ludovic Ludovic Odiongo 3e prod yende aye ko monana alobi bon Soulé Kauka abeta ki nzete menga siko onaya na continuer na bango to kende yango wana ozomona production ya liboso oyo tokobeta ana Paris nde toye na 2e édition oyo Schengen to seka 243 deuxième édition donc tozobeta première production na biso ekozala na théâtre du Blanc-Ménil donc na théâtre du Blanc-Ménil mais ekozala na date oyo bato nyonso bayebaki eko changer te le 1er décembre mais pour la dimanche prochain mais pour la année ezande clôture l'année. Donc le 1er décembre 2024. Donc surtout comme le 1er décembre 2024. Atato lalito la muke le 1er décembre 2024 et kozali souti. Obi liagi nga mutu na ikoda salaire mais na zongi siko na ina loba chance na contrôler ki maloba langa la dance montana la dance kota no pardon na monata bana 2010 te doto kuta na salmo ya shosho la dance ko kete ko pardon to kuta na leke angiama voilà la dance montana to zala direct la dance montana donc to pese bambote ebele Patrick Malo avec Global Express président continue là. Donc le 1er décembre 2024 des spectacles na biso et na théâtre du Blanc-Ménil. Donc ça dit mutu azangate pour te clôturer année 2024 na Guété avec ba comédien na bango ba humoriste na bango o ba sekisaki bango na début ya to bandaki na bango année ba to pesi bango mwanzala. To pe ko suksa na bango. To pe ko suksa na bango. Voilà pesha elo na ko loba yango na yebi ke ba ya teo zambota ba futa déjà ba billet kuna depuis Kinshasa ba ko yati ba ya vivre événement wana tara ya teo zambota ya les $1 là et puis alobi na yo pesa bino lokwa net moi ba prix moko pona musala o bosala ndenga culture na biso ya Congo donc tokozana na bango wana tokozana na ba président Guy Luando Mboyo excellence Guy Luando Mboyo ya rep. Voilà. Donc moi quelques membres ya rep ba Rolanda. Donc mingi ezali to loba maintenant besoin na début. Oui, to comme toi na besoin na bandi to kabula micro na yé déjà a formule yé ou to yété. Pour na hiver na habiter ce qui est vandaka. Maquillage. Omoni fi de ouf. Tant que tu est-ce que formule et yété. Mais nga nalingaka mimi avaloba na samutema na bengake Chéri Bakutuzua. Yo kanze mwana avelo ba Chéri Bakutuzua alobaka na mélodie ni alobaka na mélodie oui Chéri Bakutuzua tous les oh là là je suis encore ici chez moi je me sens vraiment à l'aise c'est toi là oui moi je suis mec d'ici oui moi je suis pas mec moi je suis pas mec d'ici mec de là-bas moi je suis mec d'ici là je te jure moi je suis un mec d'ici ok moi aussi mec ouais comme mef comme un une meuf d'ici c'est vrai lui c'est mec moi je suis mef une meuf un mec un mec d'ici c'est mon bichou moi je suis un mef d'ici une meuf comme une meufeule alors non c'est
Des coffres. Des coffres. On a déjà posé que ça ça veut dire, quand on parle de 243 Schengen, tout le monde a directement les ambassadeurs. On est là toujours pour nous. On a toujours pour nous servir. On toujours pour nous servir. Ça veut dire on a nos billettés. Pour Nathalie déjà qu'elle a été sold out. Pour nous, ils ont un théâtre. Les premiers. Oui. Il y a solo. Nous avons une décision le 1er décembre. Nous avons un théâtre. Ça veut dire que surtout toi, on a hiver. Est-ce que vous comprenez que toi, on a hiver? Il y a une formule. Il y a hiver. Formule hivernale. Très bien. Ah, mon partenaire à vie. Il y a un permis dans la légende et ça a vraiment plaisir. Il y a un bengi bana à Paris. Faites-nous plaisir. Les mots qui conviennent. Faites-nous vraiment plaisir. Tout ça, la 2 dates. Mais ça passe pourquoi? Pour ma billet qui est dans aussi là. Pour moi, on a théâtre mon colonne. La deuxième date, tu me souba aux ala. C'est qu'on a aux alatés. Oui, on a la première date. On a première date. Première date. Même Diabans à mon année, son excellence, mon honorable. Ayebi qui n'a comme quoi on a une prime. On a tiqué les familles. Pour les nabanda caillou. 6-20. Oui. 6-20. 6-20. Et puis avec un contrat à CDI. Avec un contrat CDI. Kabongo, Mimi Kabongo, pardon, na katiote, fanatique n'y a sur Yabiso. Beaucoup plus il y a Mimi Kabongo. Journal Souka ya théâtre Mimi Eza le 1er décembre. À part ça, à partir de lundi, on peut mardi à Bandi Kayou na 6-20. Et puis à l'objet confiance, oui on peut ça bana poto que ce soit hiver. En Banda Kayou na mechté. En kata Kovo. Telle confiance. En kata Kovo. Na on a ici bango, bakota déjà na lien pour billetterie na biso eza déjà ouvert. Ba union son nom ba sombi billet ba somba. To za vraiment beaucoup plus tobeta c'était pour le 1er décembre. Pour ba jour nous c'est dans on ba to ba otika la pour ngane le 1er na otika. So moi non marteler on makase za mukolo non sa jubilé. Ya on a bengi ba fan nyonso o balingaka la fille de ouf. Na bengi si ba nyonso to balingaka ba ya ko formule ya hiver. Na ina bazan na vrai moment ba ya au CP là. Tu fais comment à gauche et puis tu fais à droite. C'est comme un chauffeur, on te dit tourne à gauche ou tourne à droite. Et on a bien si bango pasomba bien le billet est déjà disponible. C'est à 45 €. 45 €. 45 €. Boya na lombango ponga na beta c'était na ba presse bazana bona ba date na bango tika na sima. Ngaso ni na beta la le 1er décembre presse mu ko tika. Ba fa na yebi ke ba olela makasi. Non mais kana expliquer bango ke na tina no tika là no banda kayo. Ngape na ko bango te. Te wana sote faut supporter. Na yango bosomba ba billet ba ina bosomi ba billet po boye ba ke dimanche lundi kayo nga bandi. Ça veut dire ba date etika linga no salati. Ya on a bien si la ba ina. Nakati pardon. Bandi na message pour bandi ko mse pa linga ko baba ko ponate comme ça. Mimi Kabongo le 1er décembre à Tiki théâtre. Boya koyoka formule de gauche à droite. Ça veut dire soko sombi billet mu kolongo oko raté. Pour battre bazo ta par-ci par-là pour ba yebi ke no tika théâtre. Ambassadeur Alain Eno ya za Canada aza déjà baba na copine par-ci par-là. Par-ci par-là. Ma copine privée Bella Dinganga pe ozala le 1er décembre na benga ke camarade nanga ya patron. Bella Dinganga. La patronne. Bella Dinganga. Toujours. Moi si moko ya bien, ya on a ebisi na ba fan na biso nyoso balinga biso batapatapate. Et le même moment bobik ça le bain na fa fuck nini? Fuck. Pour ba banga ba kan tonze ba fimisu ba ozalate. Fuck news. Fake news. Biso ezate. Ba nyoso bo moni na fiche ba ozala na biso wana na parti. To ya wana to solo. Pour de abande ko ba moni bangote. Ba question tout na mawana. Vraiment na éviter président Charlie Nongue. Mais oui, ceux qui bandent comme tourna presque même la fois passée, tant au Betty Maribel, ton équipe de France c'est là qui et il était Roncia et Mobik ici. Après bisou toyé, tu sais pas les bateaux. Bisou pénétoyé, boy, c'est pas dit que tu suis ils ont équipe d'avance. La série continue. La série continue. Donc tu es tout ça terrain, tout le baloba et kende.
to yamba pi bona mai et ça peut bien ba tout ba c'est plat ndenge moko mo général grade à kumbu ya mama Vicky ya kamwaki ya 5 kumbu ya mama Wiva maître Choda ya mama Maclaire noko boyo noko shito kumbu donc famille kumbu nyos ardi kumbu mon ami donc famille nyos bakozala tala siko Rachel Fouta ya tête télé maman Rachel le président Ahmed Dongo Zidane le président ZZ Aouta Plaza Aouzal Steve Okanja dans une délégation Izawa excellence Freddy Kita excellence Freddy Kita na honorable Cédric excellence Gimboyo Luando et puis maman Fifi Masuka gouverneur sur Aouzal gouverneur na biso ya Okatanga Jacques qui a la carte Wandani Aouzal na moto ya biso pe bien oyamba biso azang sa biso te Fifi Bolili Minouche Fifi Bolili Minouche ni ya tika biso te azanga biso problème Ozo les lageni quoi les lignes Nasumba Paris 20e voilà on a eu la cinquième fois la Charlie non il finit donc elle n'a que de la droite nangai 6 fois junior Mobiki Simon na tata Kola Lobinini tata Lobi Mokolo ya le 1er décembre na théâtre du Blanc Ménil Bobangate bino boyina ba stress biso to pesi bino bonne humeur échange kosali mabongo échange culturel donc biso de la stress na biso na ba stress na bino ya ba facture ya ba rendez-vous ya ba nini oh atozana na procès ya ngunda yaka tato akoyano la mokolo c'est ça qu'on appelle la langue troc Pididi de la comédie congolaise voilà rendez-vous ils a déjà rendez-vous ils a bon na bengisi Chiquito Papa Paradis toujours Maman Paradis en tout cas Yaka pardon Chiquito Papa Paradis et pas naie Kolia Komela transport Chiquito Papa Paradis Djibril Biyaki Mundele Djibril Biyaki on est là Djibril manifeste je reste Peugeot depuis Belgique je reste Peugeot David Isiaka il est fondé Toko Forme Percy Sombele. On parle toujours le 1er décembre, il faut pas toujours marteler l'événement le 1er décembre dans le théâtre du Blanc Ménil wana pona bana Paris na bengisi bino nyonso maestro Feli Ogobani vieux appétit nae le vieux Apache Mompé le fils du pays babi aza patriote quoi. Pourquoi pas na bengisa le vieux El Mbenga pourquoi pas sœur nanga Marie-Ange Elanga pourquoi pas na bengisa famille Elanga Mobimba boya vraiment le 1er décembre venanga Karel Mbenga venanga Karel Mbenga na bengisio boya le 1er décembre bozala désuité Wangler Miller depuis la île rose le manager le plus international quoi na ben ici Benita Zola Diesola manager Diesola on est la London City Benita Zola ilanga Teresa ilanga vraiment Teresa ya koseka pardon boklanga salon Kandi beauté Nama Tonge notre tu connais non Kandi la Belgique ya koya kobaki pa oya Matungo na room international Boko Sepela boza déjà ya koseka Pobier ça déjà disponible le roi diri Razawana Mobiki Siaza Charlie Nongi vide le hasard PDD de la comédie congolaise Rosia Koukel on a metteur en scène Rosia Koukielou donc pourquoi pas na PSAP merci na
na 3e prod. Ouais, bon, Ludovic. Merci. Clément Kadogo, lumière monalité vraiment. Mais voilà mon bic ici ba topé ba retourna vite fait avant pour na zonga boye na siluka na sila no mwana ndambo avant to ya clôture bukinda ba retourna wa pinkela yangani ngana ko tali na sama kolo no no mona azaliko ya kilangani azaliko ya makolo ezana nzela kilangani akomi na note pisha koni tuni azaliko na makolo ezana nzela azaliko ya Pierre Ndombas azaliko ya makolo ezana nzela o aida komi na note pisha esi ya tuni azaliko ya makolo ezana nzela azaliko ya azaliko ya makolo ezana komi na note pisha tuni azaliko ya makolo ezana nzela azaliko ya pisha isi ya tuni azaliko ya modero azana nzela azaliko ya mwana nzambe azaliko ya makolo azana nzela udekori ya kumi na note pisha isi ya tuni azaliko ya makolo ezana nzela etikali kalunga ya mwana nzambe azaliko ya makolo ezana o kalunga komi na nute pisha isi ya tuni azaliko ya makolo ezana nzela azaliko ya suko bambia saboye o Clément Kadogo avandaka awa esi ya koma azaliko ya voilà la Champs-Élysées donc bon on a déjà avant spectacle ba opesa biso déjà lengi bana mboka tolakisa ke tolinga ba congolais tolakisa nous congolais so alinga mboka ni koleka nyonso oyo Schengen 243 to seka ba représenter pays s'il te plaît voilà abolinga bon s'il te plaît laisse te permis boss PDG Bobo Newman PDG Bobo Newman ni pas zoya azoya otala biso donc anniversaire ya mère ezala déjà bosali papi Mubenga Tshisekedi le vieux papi Mubenga Tshisekedi ah vieux yayo yango yo poza na biso les premiers ya Théo Zambrota bonne guérison na Théo Zambrota Betal Solango donc ya Théo Zambrota c'était samedi passé voilà ya Théo Zambrota principal acha et comment vie quotidienne nae aliya dollar et la te jour ana na tout ma casque kabi mais non mbongo etikal pese belé quand même batu pe bazana bangote na liango oui ya vita mo liango boye filaire tina lolemo abenga ba mobikisi na bi oui ya Théo Zambrota abi ebinde na zaboye filaire ebiminga na nzoto tina lolemo na bi pourquoi vie abi tokomi 0 R dollar elingi lala na liango ebimisinga ba 23h45 abisinga benga phénomène vidéo mimi kabo biso nyonso to ya wana voilà nani ya Théo Zambrota donc tellement liambo dollar elala te alinga liango jour wana ebimisi ba filaire ya on a bi bonne guérison na ya Théo Zambrota donc beli pour mbongo na mo le soleil ya Théo Zambrota faut mettre un spectacle ya kitoma voilà Théo Zambrota le seul et l'unique le véritable code ya Willy Moucheni ya Willy tant toujours penser na ya Willy Moucheni le véritable code la mboka toujours mon papa na biso Gilles Alengete pour la papa na biso Gilles Alengete to betili ozomona congolais oza na souci ya mboka soki bato lokola Gilles Alengete le grand crocodile bazaka 10
Congo na biso ebongi kitoko lisolo no beta na anglais loko kanga muyibiana babenga ngo na anglais ni nini use your name eza pareil no na kanga muyibi te donc ngena lo bande Gilles Alingeta ça sko kombo wana pour par rapport à Congo kanga muyibi nangalo baboy en tout cas tour liboso ya Maribel bandeko bayaki bamonde basepela inde basekaki bayemba nze momo na salle tokokende te tokolala wa bayemba makasi baboma bango Emmanuel Macron yoka bayemba nzembo wana baokende te so public wana obino boyemba ki nzembo wana bana ngo bango baye lisusu toye lisusu boseka bosepela to clôturer année 2024 en beauté botika ki biso boya président te so to mema bino suna kakate obokende parce que monde toza boye moni ba sniper nde ba ba ko calculer pour ba tirer na endroit où ils a ciblé biso siko cop na biso eza ko sekisa nde na loba tantôt to ça la troc nde président vidéo lobaki biso tozwa ba stress toke na musika stress ezalaka et puis biso topesi bonne humeur merci si fois mon bigisto zonga wana mamina kalume na London City autala biso président Charlie voilà omoni makamu tolobi ti tozongi susu eza po totika nyongo omoni biso tozwe na comédie na Europe na esprit ali kelemba o baleki wana baleki mutumako après ça tozongi kin mutu mususu eza ya bana États-Unis tozala mitu ya bana Canada tozala mitu ya bana kwa Londres tu es États-Unis Angola tambola bana papa nous makamande comédie pena donc rezongi na Europe donc voilà donc ngana lo baraka mkolango na cité pays moi bande comme sous pour bazo encourager biso le kola na maraba tout temps ba événement ne rappelle dans 007 Nico King Hitler yepena ya kavandi amelo na omone absent ya zalakana au soutenir Nico King 007 na kokende neti ya te ozambota déjà to ba merci mikonyo surtout si c'est bien bé bato vraiment bandimi ils appellent msusu ba bipena ke ba somba ba biye bazo ya awa ba si c'est bien bé ba mettre Linel ka bango nyonso if pambanya zala awa bango tuna ba mettre Linel ka ba vile pambani donc ça la biso plaisir ba Clément Kadogo kutu ya biso ya mikonyo surtout Stéphanie Bugatti leki ya mama Yubita ya Yubita maman la biso Yubita Stéphanie Bugatti donc tozela bino wana papa la biso Guy Luando pa lobaki na délégation excellence Marozala wana et ça biso bien honorable John Mbaya et ça biso plaisir to bo sente maître Iggy Poulos maître Iggy Poulos et ça biso bien papa mpasula na mona ki na tie te to bokete na robo gaité na mona papa mpasula na tie to bokete en fait toyoka to va to tanga kutu communauté donc mais mon équipe nous sommes témoins soto tanga communauté donc il y a Gérard Basiloa donc ça a fait plaisir tout le monde et puis José de Londres benga balebo kanza délégation suisse bakumwa papi motema ya mère rêvé babibiche lukamba bango nyonso tu baozala wana et puis na posa te Violette Dinganga bino bozela biso kuna na be bana bela bazela baya baya sepela José de Londres Abela Sida ya bilamba donc Clément Kadogo les abisso donc moi qui me faut koyo ils ont ça moi bien parce que bozanga te bon on a le 1er décembre donc peut passer la radio manger club amoni mimi la fille de ouf balinga pe Jérémy Chabani botiki et tout azan projet té idée da ndengeni té tout bazoya tout le monde bien équipe d'avance équipe d'avance donc ça dit tout ce qui peut être équipe d'avance déjà Isaka bon la fois passée Isaki c'était Roncia et Nabayaki avant biso Tolandi
Vous comprenez? Il y a tout repé. Tout à fait moi si à une équipe pour t'aider pendant la oui les loisa anniversaire il y a grand léopard défenseur ou ça la fierté et défense congolaise. Chancel? Non. Chancel Mbembaté. Enoch au babenga Varane. Varane. Joyeux anniversaire. Il y a à toi, Chic Varane. Baby. Et Motema Chic Baby. Enoch, Inonga. Joyeux anniversaire. Botama plusieurs fois que les gars fanatiques n'y soit léopard. Ok. Pisha. Omoni Mboko Toya, malgré tout ça visa grâce à Soulé Kaouka. Par Zouzou. Mais Nassali Constant, bateau va intriguer avant mission en France. Constant n'a pas Omar Rito Constantine. Constant n'a fait. Comment traiter? Moi, je plan sur beaucoup mon artiste. Bah comédie, bah ça va plein, bah ça va soldats, mais bah l'olendo. Deni bah soya, banda aéroport, bah so mela toya, bah mola banda, bah soya, bah so mela, bah so bate, bah ça le lait. Na que suba, pour na longue longue qui va quoi dans la soya. Yo qui peut pas suba. Ça va donc bah ya vilé pambani. Na question est abinome yo mtoza awa ndeni didenzo chef de famille parfois didenzo nga yesio écoute didenzo nga zala toi ça qui dit là toi ça qui dit là on dit aussi un grand merci à 3Z hein 3Z Pro Ludovic donc merci beaucoup Amemi Barti c'est sous pour Schengen tous ces cas saison 2 nasenga famille loko ezali atomona na te banda na ye na pesa bango tambote bébé Nzongo Leti Nzongo Galo Nzongo donc bino nyonso tout famille nzo banoko pe ba José Nzongo tante Odette Nzongo donc bino nyonso tout bozali Nzongo fide Nzongo Pisha Nzongo Odette Massemula Blanche na pesiope ba mbote ebele Maman Lili Makaya, Maman Lili Makaya, Château Rouge, maman sur Château Rouge, n'a pas si bon bamboté. On a appelé Gili Mianda. Gili Mianda, la dame de Bobigny. La dame de Bobigny, quand tu es à Bobigny, directement tu vois ma copine. Gili Mianda. Ah là, on parle beaucoup plus dans l'événement Nabiso et Zali. Tout le bamingi, surtout, tu as la CT, tu as martelé en Makasi, l'événement Nabiso et Zali, le 1er décembre 2024. Ça veut dire le 1er décembre 2024, et Gozonga Kalisusu. Ça veut dire ceux qui ont raté l'occasion, ont raté l'occasion, il y a le 1er décembre 2024. Et on a bien ici, public, de près ou de loin, il y a déjà des billets pour bientôt la place est aussi là. De près ou de loin, des saubés. Ceux qui ont raté sur le 1er décembre 2024, tout le monde a dit soutien pour 2024 et ici là. Ça veut dire il y a tout si sont abonté. To banda ina bango, to limpe to sukisa na bango ba to misusu to kokene na bon pisha. Billets ça déjà disponible. Ba numéro ça na ba fiche na biso ezolika. Fire Olexa. Ceux qui ont communiqué na site moi asomba billets ça te PC passi a bengi na numéro o eza fichier wana ba ko orienter ndenge nini a osomba. Ceux qui les ambassadeurs bazongi encore na poto bazongi pour na diverté, bazongi pour na kosakanate ba yende ko sepelisa public o ya bango etikala ki na posa na bango ba yemba ki eyule mobikisi bomae ça veut dire aye lisusu mwana ndeko ya tata aye lisusu ko boma yango to bengisa na bango ba ya le 1er décembre en tout cas mtoza na jamais déci baso mande ba billet tozo beta c'était billet il faut bouger lelo déjà ndeto il est déjà presque 21h08 minutes ça veut dire soto komi sous lobby to ka déjà sangoke ba ningisi eloko wana po mundela pesa biso confiance Mundela pesa biso confiance na bangambutu moto a marque meeting Mundela a pesa biso confiance na makambo moto a marque meeting makambo zo le babela bolandela to ça y est pour Mundela a pesa Mundela les gens a pesa confiance ndenge pe Mundela aza na beauté naturelle beauté naturelle kala na dara plaisir oui ba rêve monsieur dans na réalité na banda ko rêver na vie na colonie na kolala resika mona président Fernando
pourquoi pas président Maïcha, président Maïcha, mon ami Blondie et Bonda, mon ami d'enfance, Christy et Bonda, deux fois prêtre, maman Claudine Madouda, oui. Comme c'est Schengen. Maman Titizo, la notre maman, maman Titizo. Maman n'a grâce au grâce Wombe. Na yango to ebisi na public na biso. Basa biso plaisir, ndi basala biso des dates à Maribel. Basa biso plusieurs. Ndi basala biso plaisir na Maribel, ça veut dire toi déjà na Maribel héros déjà toi na deuxième date. Maribel déjà qui héros déjà toi na deuxième date. Bango ce que toi tout ça bon plaisir pour ba président ba continuer. Donc ceux qui basal des soldats avant, bango zo peut deuxième date. Lundi kayu. Biso atakayu. Neti to banda boy. On va bien on est bijiré. Jubilé. Le 1er décembre 2024 na otika wana. Parce que ba yana la sabon ba formule ya suka pour na pesa bon pas na hiver. Bien on va en formule hivernale. Ya mona les mots qui comptent. Donc ceux qui ba tout ba ça là ba fêter déjà Noël, ba parents ba pesa ba cadeau, ba ya déjà ba ya la déjà ba cadeau voilà, ba ya la biso ba cadeau, ba profiter une occasion, billets est déjà disponible c'est à 45 €, sont ba billets na OCP là. Public nyonso bozana besoin tout ça pour na bino to yende pour na receper donc le m'a songi ayebisinga au fi de ouf aotika théâtre parce que ba ninge belé ba bali na Kinshasa yeba laki ba pesi bague à fiançailles na Champs-Élysées donc on va profiter de le spectacle on a to sala le 1er décembre donc ça dit biso to bengango to tika sango pour le spectacle là bato baroya ba tika bena na sango donc 2024 ndé to bandeng na bango to clôturer na bango et comme ma histoire 2024 année 2024 ba Maurice Bayaka ba c'est perception du début na donc c'est-à-dire na début année et puis to clôturer na bango parce que 2025 ezali bazo benga biso to kende ba pai mususu ba États-Unis peut-être ozonga la bango na suka mais to tambola nanu na ba mwa mususu wana kati po États-Unis pe ba mona biso na Londres ba mona biso et puis ba province na biso pe kaka bandi kuna biso ba province ba déplacera déjà ba yaka non même ba province na biso ya Congo kuna ba za appel à besoin so ba matadi ba to kendara toujours ba bunia quoi to zo ya nanu pe kotoyo donc to ba profiter pena na biso ba artiste ba Maurice na ba quoi to biso moko to yeko luka ba parce que ko ya poto ya la qui passe mais nzamba sungi biso altindi biso to komo ya ver bango pe ba poussa na kana ba salle to kutana wa voilà et puis vient un message on a to profiter voilà bandi kuna biso est donc voilà partout aux otambula tous en mutema na bino non baba français ni nous sommes avec des cœurs avec des cœurs voilà bandi kuna biso est nyonso Goma Bukavu donc tous en bino tuko pamoja tuko pamoja njo nini mimi kuna batoka bango pole accent muse nani matengenezo bomba wani wala wa Kiswahili bongo putwa ifiki Kiswahili kilelo ya kilelo oi comment bongo Yabora non Yabora c'est un peu difficile hein, je te jure mais on te le bit bon en tout cas Guy Basket bambote bilé par Guy Basket et puis Odilo Mapouya mais ça les gros Guy Basket ouais master nanga pena nous a déjà au monde de Guy Basket mais au monde de Guy Basket ngana décorer maison à Guy Basket décorateur Guy Basket master moi ces années là iba makamana tango batu babangela ki o vide lo kende kisasa te bomoni surtout merci venana batu ebele balba kiango po na komana ke bande konanga d'espoir balinganga baki na souci nanga baki na souci à santé mais soins à partout ni pia partout po so lingi na tikali awa père bo sekandeni biso boulot na biso za biso lokwa ba pondu pona kola bien fona za na mabelo za la fumée dans on pesa pondu na pesa kasa na on pesa bikedi na se de son article pondu apamba manioko siko bozonde donc manioko pe jouer pas le pelé pour pena santé flatter y na litama no moko na tali pena na na litama
Mais il a litama. Mais il va s'en soir. Mais il donne ma présenter là en choco nano. Choco. Donc bana poto bo sunga penza. Baba de délai. Au moins to pega de fait star monene yamboka. Aba pe osunga biso ba comédie na kolo dimba. Vina biso général des femmes. BDF. Non sunga bino. Non na kuma monene wana. Baba de ma chante belé. Tala pidi la comédie comme le général des femmes. Bravo l'artiste. Et puis, il y a le souci. Na pesa kabo se na sele mukanda. Kabo se. Na sele. Sele. Na ya Jackie. Opera onde. Mukanda ni. Ya Jackie para mukanda. Na il Jackie mukanda. J'étais. Ah mukanda. Pisha, nazolinga na pengelo. Mikanda basana mo ya Europe. Na pesa mo ba Bible, ba yekulenzela nzambe. Ya mukanda. Sipe. Nalinga naluba amoni toi awa to sala spectacle biso za ba comédien to uti Afrique to uti Congo précisément. Mais ils appellent ba ndeko na biso ba comédien ou ba vanda awa. Ou ba vanda awa baza la comédie mo bani tout ça. To ça vraiment de cœur, to ça même esprit na bango. OK. To ça même esprit na bango le quoi avec ba grand prêtre ba vient na biso ba siato. Mystère. Il y a des fausses musoba. Président Mimi Nabella Asuzolo Fioti Ngoma Mike la Duchesse ya ba ser pe bazali bazape belé ba Meta Pinga Maman Patricia Jolie Picasso Maman Patricia Mali Palé donc Maman Bombengo Maman Belé donc biso bande ko na bino Maman Lipati donc ezaka musala oyo bino bosala ka yango pe biso Maman Mipendo donc toza pena na besoin pe ya présence na bino Bobo Manoka na spectacle Zig Zigura Paprikader jamais acteur ni na kolinga lika baninga ni nyoso na pembe. Moi qui vous Pemba Zali. Baptiste tremblement pas à Pembe. Tremblement pas. Mais mon invité un tremblement na biso. Ça fait des jours tu ou ligne mon andé non et là on est na zone ngana est-ce que mère et Senghor kali pati na Pembe. Bona kala ba ngomba ba raki to. Et puis lelo ba mère ti lelo so moni bango. Mais ce qu'on a no kota Pembe. Est-ce que nani siko azole ka na Pembe Bibi Sierra Joël Katia Banana Pita Yasmine Jolie Azara en France Jolie Yasmine Jolie Yasmine Pepele on a problème te ata morote la mboko et puis tant to kendaki na Suisse na bana Lucas Ser na ngamo boalinga ya na spectacle na mais moi contre ta sœur na biso Kabibi na bala Kabibi la vie donc toza ensemble tout ça de cœur tout le monde boyebi ke biso bande ko na to aliawa o azala musala te aza dispo parce que dimanche même musala ya te lundi kayo ozala mais ko déranger te en plus c'est d'avant 16h30 déjà donc voilà 16h30 déjà ouverture il y a porte 20h30 to Silici voilà vous appelez mais to bois qui batunia so to bois qui papa lobete qui mbati to bois qui zinga dioster to bois qui grand icône là je salue Papa Mangobo oui mais ça n'a plaisir yo pelo mo to sepeli enveloppe et là ça n'a plaisir je salue la présence de plusieurs plaisirs je salue la présence de son excellence honorable Diabanza Mwana honorable à celle qui a plaisir Azana Bisso son excellence Azana Bisso déjà Paris 20e ouais Paris 20e Azana Bisso à Paris 20e Paris 20e il y a les retour il y a phénomène le roi de la forêt le 15 février Tozala donc
Tozala. Vetsone Tozala. Il est pas ça biso plaisir azana biso. Ve de la forêt. Mais ça je le Tokoyana. Moi tsoke nda. Izana VO ya VO antika balek n'était c'est Igwe de la forêt ouais en sol. Est-ce que bike nga na sala commission. Pour ça la commission. Oui resta comme na bana nga na phénomène. Nzambe. Nga na beti cop wana Weranson a olula exaucé a lui exaucé oui histoire oui bien nga mona lisa Weranson exaucé ne ba woti mapata na gladi. Voilà, monstre d'amour Félix Oisier quoi pas au bêta. Donc Adidas Arena les 14 décembre. Monstre. Déranger qui mais ça va maintenant. Non, ça va avec dada. Moi ils sont moi ma tête beti dada. Solo. Moi ma tête soit dans bella. Moi ma tête soit dans bella. Souvent ka beti dada ba namba on place oza. Masala formidable de Jos Diena. Elle ka ozala. Diena Jos. Donc bazo ya kalami. Qui tira pays vie. Ah ouais. Bon, merci là-bas na sur France. Partout besoin na biso. Dernière sur l'émission, c'est comme 23h30. Moutinho sont en France. Contrôler le téléphone, sur mon money méga. Crédit. Ngam tindia. Donc voilà on les a cadeau. Mais présent le to qui na biso et comment biso. Mais présent le peu bon money génération il y a des balois relève et doit assurer tout le monde na Kinshasa basali pe sal moko ya kitoko déjà basal et sala parce que tous un centre culturel il y a munene au bastonel biso en face il y a palais du peuple là on va te profiter merci to bête la mokonza mboka Félix Antoine Chilombo qui seke di maboko vraiment et puis nous on annonce directement sur to sisi tourner na biso spectacle de somoni tant to sisa qui a tant to zona to beta mais c'est quoi surtout la moko to beta na centre culturel to solo ba ministre ya biso ya culture maman na biso mukonza mboka bakonza mboka to défendre le pays libanda sikubana mboka fuba sepela son excellence Yolande. Maman Yolande. Et puis, yo Suisse, yo France, yo Belgique, Yolande. Maman, monsieur Kiltiria. Voilà, merci beaucoup, Nakenelanga, frère Nabino P. To petit frère Nabino, jeune frère Nabino, Herman Oyo, à Boitegi déjà pas wana. Non, en tout cas, tout le monde a félicitations. Herman, surveillé. Tout le monde y peut. Dès qu'on a biso dans jeune frère na biso il est pas outil au bêta tout Séraphin mon akango nani pas bêta abeti hier nani sucré nganga national félicitations na bino amoni na biso bo pesi nzela moko et comme ko kende tout le monde comme la muka batu ba online muka nani pisha pardon pena bandeko na ndenge bien message eza na ba journaliste ya Congo il y a des fois biso to yebo o kitiki o leke mission na kin o file non au télé c'est boy mais masumu de brende ayaka mais nani mutalobana teke oyindi masumu ayo lukanini vile masumu oui na comprendre la guerre d'esprit non aza vraiment très sage atali koto total to tangi ba to citer ba icône to tanga veut masumu te récupérer la voilà notre président de ANTP et puis masumu bolukleke côté la te président masumu poye soka awa na monde soka comment na monde mauve ndeti aubergine yango boti kangana lo baboye pona masumu ata sali bola mundenge nini ata edeba na bitike esi kane kozala kaka lifelo kombo na ezali masumu oyebi eza boye na regretter fiston saisa ifalaza les patrons fiston saisa fiston saisa isiko aza na prédication moko boye ate ya kabiso bazobengi mikolo ya saki apeti wa mbote comment moi fiston elle est déjà avant goût donc voilà
Bien-aimé, alléluia. Bandeko, alléluia. Aujourd'hui, j'ai pressé les péchés. Lelo, ndeko à côté, abiso masumu. Les péchés, masumu, toujours à côté des forts. Masumu, toujours pene elombe. Il est toujours habillé en Jésus les rocs. Il est toujours pene. Allah toujours mon lato ya rock bono. Donc voilà, rendez-vous est pris déjà le premier dimanche prochain tous à la voir. Donc baïnyo so balinga koseka baïbalula koseka batuba mesana koseki sabino boya déjà ba photo souvenir basket alobi ajoute déjà 10 billets. Ba congolais ah bien on peut ça barter moko téléphone et fongwami awa na Saint-Denis na porte wana dans sali maison na ya munene wana ya sika maison FB donc et ça la mikuna ya baka pour na ba téléphone ce soir au lieu de sa téléphone ça les change zoya ngata na la prochaine ba tiki ba téléphone on a pesi échange qui tire des bandits pour ça la ngo na héritier basket donc yo sali échange donc voilà, Raté Diesola, London City. Diesola. Pourquoi pas le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Eddie Iyeli, Molangi, papa social. Ouais, papa Iyeli. Et puis le gouverneur Daniel Bumba. Daniel Bumba tapé Simbongote. Ah bon, le monsieur Kabalo soit Bumba pour vie et vie Mbaka. Merci. Voilà, le message est passé. Retenez bien le 1er décembre. Schengen Toseka 243. Bapé Sibino rendez-vous encore une fois de plus. Bah raté première édition. Boya Siko Eko vivre deuxième édition à live. Ba artère nyonso bomoni na ba fiche wana na confirmer bino ba ozala wana nde ba TV za radio te bino siko bomona scène za radio te bomona bango live boya bato tuna ki la onani nani boyoki ba kozala wana je sais pas comme dédicace to kabolonga président bien James Mabiala Malubadu ya Parapolo na Bosanité Serge Kadilou mère vous na Sarcelles donc bambote belé pa ozali donc na Bosani nanga souté ouais, j'ai dit un grand merci na baïnyo so ba la émission oyo surtout zobeta vraiment beaucoup plus c'était le 1er décembre Boya Bozangate achetez vraiment vos billets pour Bozala jamais dessus. Un grand merci na partenaire nanga officiel Deborah Kaya il y a une agence immobilière na Canada soko za États-Unis wana na Maryland na Washington DC au lingo passer ba séjour na ou bien à Tekaraba mapa aux États-Unis à louer ça ba villa na ba appartement à toi maman Deborah Kaya agence immobilière et na yo moko ambassadeur Alain Enoa notre ambassadeur depuis Canada. Yazawana Simaya jeunesse. Un grand merci à toi ma copine privée que je salue. Chumène Makoso motema ya Jesaka et Yenga Babi international Yaba Jogo vie de là tu parles quoi et grand merci à toi Chansen Mbemba Demi-Dié je te salue et joyeux anniversaire à notre joueur des Léopards notre joueur international Enoch Inonga Varane de bonnes choses à toi une année de plus ça se fait Nzambalo la baxelo encore ba sagesse na intelligence c'est toujours baxelo makolo nous allons toujours na défense c'est notre défenseur si je me trompe pas ouais un grand merci na yo moko mama Bizmondele maman présidente ya force tranquille joyeux anniversaire à maman Nela Eonga motema ya papa Anisembu Nazali à toi maman Nela Eonga motema ya papa Anisembula à ma copine chère et privée masquée
Neja Mompondo, ya papa bienvenue. Neja Mompondo, ya papa bienvenue. En tout cas, si ngana aussi ça penza. Et merci beaucoup na patron a pesinga téléphone pour na tiki yanga na plateau awa héritier basket. Merci pour iPhone 16 Pro Max. Public yoki fide ufa lobby auti capé théâtre a déjà na 16 Pro na ba na musala 620 na Champs-Élysées. Pemeni ya Clément Kadogo et à toi lumière besongo ba lumière manifeste toi et à Djibril Biaki. Toujours bien. Merci beaucoup la fille Ofto Kenabiso. Merci na osenga na bana poto partout dans le monde oyo nyonso bataki mabolongo na bango na sepo na kosenga nzambe abatela Charlie nongi vide loin motutu masengi merci sur le matanga bakombo na ozanga bato o Félix Oazé ka to fana na bake Charlie mukolosa liste ozana bato ko bosana donc on a tout ça ntema bato te na boaki bato te mais ndenge na saki te personne ki baba na boaka pe bato balinga me balobaka te Héritier Skamawel n'a interprété Maman Titi Zola Général Verdapo Wana Dai Mabokoba Wana Junior Moyo chambre du commerce Tobosani et la Saga Moutapembe son excellence Sule Kauka par Zouzou Moutapembe par Zouzou Sule Kauka Trésor Héritier Skamawel voilà ici voilà il y a une dédicace là donc il y a sous comme président s'il vous plaît Tobo sana mutu moko te Paul Mwamba Paul Mwamba papa social ah non na biso Paul Mwamba je suis là Paul Mwamba et puis pour na ba fille toi na salon na biso awa salon na FB donc ngo ça souki donc yo bena jour à spectacle FB, merci beaucoup pour un cadeau, pessinga maquillage et coiffure. Makambounion sans problème. Voilà, donc nga na pesi déjà bambote nanga ya mbota 8000 km na LM boutique. LM boutique. Donc depuis Paris je te salue. Na pesi mbote na honorable Diabanza Mwananene. Honorable Diabanza Mwananene, pourquoi pas na maman Marceline Mambo, maman sociale. Na pesi mbote na son excellence Edi Iyeli Molangi papa social. Donc on a vie tout bandana depuis abanda okaba depuis abanda kini bopeto depuis et puis il y a Georges Batois. Il y a Georges Batois. Rendez-vous les 2 janvier. Bana matete tozanga te bisonya sona tala na kata séjour na ngano ya wana pour na rejoindre l'équipe. Ouais donc na kende kuna na bokasité ya honorable Diabanza Mwananene na zonga suboye pour Boutul Bangwati, tu as un problème te na mundele. Bon problème. Na Schengen tu as un problème te. Tu as la légende. Date à Lyon, maybe. Donc date à Lyon, ban à Lyon. Lyon to ya dimanche sont aussi 6 spectacles mardi to zala pas. C'est dérangeant qui Barter na bino Bartis na bino ba ozala kuna na mboka ya prophète Jérémie Kimbuta. Belgique to ya mboka ya Stone kwa vita na déjà Stone kwa vita na déjà Lyon. Bière d'élite passe à kuna Dadi Lukombo poto na poto ya la tisaka vite fait. Parents français viennent en Assampa, maestro Félio Gobani, pourquoi pas na pesambote na vie Apache Mumpe, vie Apache Mumpe, Balobi fils du pays, patriote. Pardon ben abo Singapour Nji. Ils ont référence à Tchango. Il y a tous ces moins parapolo. Balbi, il y a James Mabiala, Rossi Mervou, R9, Rossi Dianyongi, R9. Il y a tous ces moins, il y a tous ces moins. Bolimbi Sebele, Balé qui va s'en. Il y a tous ces moins. Moi, on dit la tongo. Et puis, Nabora Sousmani, Papi Moubenga Tshisekedi. Petit on a joué, petit on a dit ouais Belgique, Matumo na room, raison pour tout, na voix qui raison pour tout, trésor loi,
Mbayo Sila, Dieu merci Mbokani. Mbayo Sila, Dieu merci Mbokani. Chancel même a démidé Youssouf millionnaire en kilote Oscar Maritou Oscar Maritou Oscar Maritou a regretté alobi yo sali skal na mboka na ye na Turquie au sali esinte falo benga kabonga na profiter mon kepo nontika ya mobi na plateau joyeux anniversaire à toi ma copine Stella Mboyo ya ta partenaire officiel so bomoni ba mesh eda kitoko boye ezaïe Stella Mboyo azo fêter babi bon date e banate une année de plus ça s'est fait à toi Stella Mboyo. Donc le 1er décembre le 1er décembre rendez-vous est pris déjà ce 1er décembre na théâtre de Blanc-Ménil Schengen Toseka 243 pour la deuxième fois ici à l'Europe. Bae balingaka koseka bae bazana ba stress boya boseka bomona banda onde boseki ozaïga avant goût et puis bomona scène et ça langa plaisir son na côté spectacle yo na omona nde bato elor bando benga maboke lelo sur scène de to kota ba cinéma mindele bato comment vivre ngo bato bande ko nango Lionel Bossete la poule et à toi Montana Kinounou le papa de papa na pesi bambote ebele Sega Tonteka Chika Luka au Paris 20e bon non Patience Mukendi de longues jambes passe dans souk ça na mutu moko na lingami babi Benita Zola en tout cas nga na sepela pona tiki théâtre na enveloppe nanga excellence Diabanza monanene apesi mon aussi sa classe en tout cas merci beaucoup à ma fille licenciée waouh c'est un truc de ouf hein. Merci beaucoup voilà donc nous sommes arrivés pratiquement à la fin il y a émission Oyo Baibalinga Koseka Tokuta le 1er décembre, Toseka, grâce quasi, merci donc beaucoup au tenir émission du début jusqu'à la fin. Vous montrez tous qui vraiment ébélé en un plateau donc pour nous sa message pour nous faire la promotion. Lia meilleur restaurant à Paris, Diri, Pierre et Marie Curie à comme la ville. Restauré Zambo Moko et puis Ige la coiffe côté l'artiste Michel Kabose Moulembi a obim sanze mon ekitoko o ayembi na titre Julia et Gobima Bongo. Le 30 novembre, Baïbalinga Kabose Boulembi Bokene déjà la plateforme bo s'abonner donc pour nous couper ça y est grosse force merci na yo grâce quasi donc les jeunes réalisateurs merci na Jordan Kambala merci na Patience Mouken d'accord il faut des plus Landry Bissidi Kraker Bag JM Boda et puis Jira Senzeza F Guerrier au Arobeti Sabongo Samarino donc Samarino à Rosala awa déjà na Paris donc Torokuta na wana na soirée à Jira Nzeza F Guerrier voilà nous sommes arrivés pratiquement à la fin je vous dis déjà bye Tokuta ni bongo na mbala ya sima l'homme dédié prophète pasteur Ike Topesi Bambote donc voilà Tossi lycée A